là-bas. Regardez le Congo. Ce pays de Lumumba. Regardez ce pays. Regardez les droits. Regardez ce qu'on fait à ceux qui parlent. Regardez les menottes. Souvenez-vous de Lumumba. Des corrompus, des Congolais, des gens qui tuent ce pays. On tué ce pays. On tué Lumumba et continue à tuer le peuple congolais. Vous les regardez, vous êtes des complices. On tue les gens, on tue les enfants dans des écoles. Vous avez l'argent. Les Belges sont partis. Et aujourd'hui, le peuple va parler et vous allez partir aussi. Les temps, on va vous balayer comme ça. Comme on a balayé les gens en Afrique du Sud. Makambo eleka siko na Congo, ezaka na Congo nde makambo ezoleka. Bandeko, bakolo mboka batamboli na mabele. Batu na bolema to banguna bavandi na kiti. Ebongo leko so kamu sezake bayi mboka bango moko. Bazwi mboka batiki ba ko kamba bango. Makambo ezoleka na Congo kaka na Congo nde tozomona makambo oyo. Bongo toza libanda tozo manifester pona kotala. Est-ce que c'est si difficile pour te comprendre que mboka oyo eza occupé ba sala élection? Est-ce que c'est si difficile pour te comprendre par rapport à l'analyse ya oyo le kaki na 2006? Qu'est-ce qui s'est passé? Combien de masses monsieur Bemba Salaki? Qu'est-ce qui s'est passé? Ce que tout total en 2011. Mas nini Tshisekedi abimisa défend Tshisekedi abimisa kilibanda, mais qu'est-ce qui s'est passé en réalité? Mais wana nyo c'est la population etanga, la population est plus que fatiguée de ce qui se passe dans la classe politique na Congo. Ba opposant ba milaki si mbala moko combien très bazali. Combien baza pour la population te? Combien ça pour na mabumu na bango de bazo travailler? Donc tout ça libanda pour na koloba ba mefe wana nyos. Ba sala kama pona mité na mboka oyo eza occupé. Toza pour na soulèvement populaire. Donc soutenir soulèvement populaire qui non na suka. Eza tangu na élection te na mboka. Eza tangu ya maponamité, eza priorité na bisote. Ezali urgence pour na peuple congolais te pour na sikoyo. Pour na sikoyo eloko eza urgent pour na biso ezali soulèvement populaire. To moni peuple bimi, balobi batu na fayulu, population bimi. Balobi batu ba bima pour na cardinal abengi na stade, population ebimi. To moni batu ba bima pour na koyamba mutube, population ebimi. La population ne sait presque plus nani alanda. Population ça na posa ko sikolo. Mongo to bimi poto ebisa population. Que pour ça na yo, ezan des soulèvements, ezan des tomi bimisa biso, c'est la population qui se libère. La population congolaise quand se boza koyoka, binonde boza na jeu sikoyo. Binonde boza siko na jeu. Kaka ndenge bozo bimebele pour na kotelema, bo bima ebele parce que débarrassez-vous, bon divorcer na classe politique na bino sur place na Congo. Divorcer parce que bazo bima bino na liwa. Divorcer parce que basali preuve yelo comme côté. Divorcer parce que ton moni IDPS soit qui parti munene akay ko sera lié na Caméré. IDPS se faisant ateki mboka na Rwanda Caméré. Qu'est-ce qu'il y a encore à suivre derrière chez Batouana? Divorcer avec parti nyonso boza kolana sima. Population yeba ki oza laisser na yo moko, mais na ngambo ya mboka, na ngambo ya libanda toza sima na yo. Apareko pe ba résistance nyonso classe ya résistance nyonso eza sima na yo parce que population a se libérer ka ye moko. Ba sala kama ponamité na occupation, ba sala kama ponamité na occupation. No election. No election. Action! Kabila must go! Kabila must go! Kabila must go! Kabila must go! End of game! End of game! End of game! In Congo! End of game! Kabila must go! Kabila must go! End of game! End of Kabila must go! Kabila must go! In Congo! Kabila must go! In Congo! Kabila must go! Kabila must go. Kabila must go. No election! No election!
no election. In Congo, no election. In Congo, no election. In Congo, no election. In Congo, no election. No election. Donc on gagne des élections. Donc on gagne des élections. No election. No election. No election. End of game. Kabila must go. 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 No election. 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 In Congo. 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 No election. No election. In Congo. No election. No election. No election. No election in Congo. In Congo. No election. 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 In Congo. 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 No election. No election. No election. No election. No election. In Congo, no election. No election. No election. No election. No election in Congo. No election. No election. No election. No election. No election in Congo. No election. No election. No election. No election. No election. No election in Congo. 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 No election. No, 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 no. No election In Congo, no election. In Congo, no election. In Congo, no election. In Congo, no election. No, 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 no. No election. No, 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 no. No election. In Congo, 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 no election. No, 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 no. No election. No, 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 no. No election. In Congo, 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 no election. No, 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 no. No election. No, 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 no. No election. In Congo, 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 no election. No, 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 no. No election. No, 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 no. No election. No, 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 no. No election. No, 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 no. No election. In Congo, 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 No election. no election. No, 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 no. No election. No,
tokoki kokende na élection te na mboka oyo bazo violer basi na mboka oyo bazo boma population tokoki kokende élection te na mboka oyo occupation président azo boma batu na ye yango na tolobi soulèvement populaire non election ya tolingi élection te parce que mboka eza occupé tolingi élection te Kabila na batu na ye botikela biso mboka na biso notre élection toboyi tokoki kosala na bango bauta te bauta baye bakoti tokosala bango élection te toboyi nos élections. Kabila must go. We are very fed up. Kabila must go. Kabila must go. Kabila must go. Les élections, c'est la politique, c'est l'occupation. Peuple congolais, lèvons-nous dans soulèvement populaire. Donc, sur les élections, il y aura toujours des morts, des gens qui vont toujours chaque jour. Donc, c'est le peuple congolais, bon, on a beaucoup de opposants, on a le peuple congolais, on a tellement soulèvement populaire, il y a un cette personne beaucoup changer constitution à Mokato pour après 2 ans organiser l'élection. Non aux élections with Kabila and power. Dans un pays occupé, nous disons parce que notre pays est sous occupation. Les Rwandais occupent notre pays en ce moment. Les élections, nous avons besoin de les faire partir d'abord. Tout ça, élection exactement élection. chargé de femmes et apparaît comme Manchester. Et l'autre ça devant la résidence du Premier ministre ya UK. Donc non
Qui s'organise au Congo. Nous disons non aux élections au Congo pour des raisons suivantes. Le pays d'abord est occupé, c'est pour laquelle nous disons non, non, non aux élections. Kabila Rwandais na batu na ye s'installer na Congo pour na koboma pour na kosala makambo. Donc totelema tolingi élection totelema pour na mboka na biso mona pour na mboka na biso mutako pour na mboka na Banduku bapenzi, tunakuja hapa kukutanishana leo. Tunaita bino mwebote ba Kongole, watoto wa Katanga, watoto wa Mbushimai, watoto wa Kinshasa, watoto wa Equateur, tuchangane shebote. Tunakatala maelection. Papa wanasema mukini iko occupé. So tunakatala maelection tanke mukini yetu iko occupé. Tunakatala occupation, tufuate papa mwanda Kongo, tu soutenir message yake. Tunakatala maelection au moment où mukini yetu iko occupé, atusafanya maelection hapana. Tunaomba mtusikilie, mtufuate Kongo, mtusitoke. Bampani ya munu ya Congo mvimba, ba province nyonso ya Congo. Betume bouya élection tant que Congo que sous occupation. Ba occupant bo coin en tête après beta sala élection. Parce que beta sala élection bouya na bo occupant, na ba occupé beta continuer ku konzabe. Betume bouya élection. Congolais pour big en tête libre après beta sala élection ingeta. Bana ya Congo mobimba. Dans cadre d'ignorance, c'est comme si notre pays est sous l'occupation des Rwandais et des Ougandais. Pays est en occupation. Bandeko, boyokana na tamawa. Combien bandeko na biso bazo kufa. Partout na RDC, bandeko bazo kufa mikolo nyonso. Mais comment vous accepter un pays qui est sous l'occupation à l'époque de l'élection? Non. Boyokamawa, atapona bando ya mike. Oya bazo boma eboka mikolo nyonso. Boyokamawa, atapa mama bazo ko violer. Comment bazo kende ko za bilamba, bazo kende za mbongo pour la corruption? Pourquoi bolingi élection na Congo? Nous refusons. Non. Pas d'élection. Ingeta. Jinga kuna nukweo. Mbele Congo bonsu. Tusanga na yi tubenga élection. Élection juwenzo kaboki élection mwe pato. Tutu waji tutikaje ngata na kujiba kwa ndeni ba Uganda. Tukwa benga élection. Wanda mwamba ni élection idi ya mafi. Katra baso élection to. Élection ya mafi. Benga élection. Qui même pato. Nous disons non aux élections dans un pays occupé. Nous disons non aux élections. Oui au soulèvement populaire. Oui au soulèvement. Grosse erreur. Une très grosse erreur. Peuple congolais pour accepter élection. Erreur ya munene siko toza kolela. Élection sala matongolela lisusu koleka. On a une passion tout ça au monde. On dit ma élection vraiment. On raisonner. Le peuple congolais. Si tout bino vous allez en boca. Votez un anou. Dès que le passé va violer bango.
bato baza kokufa pasi nzala mboka ebebi moyen te mondima élection ata moke te élection toboya yango kwa pays eza hapana jua élection mkongo wamama wanabakiwa siku zote watoto wanabakiwa wababa wanabakiwa wakongomani wamekufa sawa wanyama tunasema hapana juu ya kabila na government yote juu ya ni kwa maana hiyo tunakuja hapa kuonyesha dunia mzima tunamwambia Theresa May to do this no we want justice for more than 10 million people who die in Congo every day we want justice for Congolese women who are raped every day we don't need Kabila Kabila with all the government Kabila must go tumechoka enough is enough ingeta élection na Congo ezate donc bazo violer bato kuna lokola eloko mosusu mandima élection te na Congo toboyi élection Kabila akende ingeta ebu bofongola miso ntango oyo alitanga kolala pongi te lamukala ekenda na baélection te ndenge tozali toboyi Kabila kwa délégation na 3 millions baleka na kokende baleka na kokite toboyi baélection na kati na RDC because peuple aza kufa butu moi batu ya maladi traitement malonge eza te kolia malonge eza te bekola malonge ezali te kelasi ya malonge eza te tosenga soulèvement populaire na bana Congo na baprovince tosengi soulèvement populaire oyo ekosala ke tobengana baokipa na kati ya mboka na biso ingeta senga toboyi occupation na mboka na biso pasi eleki Kabila kende na bato na ye bato bakufi mingi tolembi maladi misala eza te nzala eleki nzala akende toboyi ingeta élection na bwana beto Congo beto la soulèvement populaire peuple congolais même fois mingi na kati ya Congo mpasi binyoko na kati ya bwana na beto buku ya peuple betelema betelake mutu nyonso kutelema sa beto kula occupation yake na kati ya bwana na beto beke na mfuna soulèvement populaire no élection na kati ya bwana na beto Bingo election sijui kama naomba kuna kesa. Je, utafanya election ufanye machaguzi na watu wageni ndani ya nyumba yako utafanya chaguzi gani? Tunawalilia sana ndugu wetu. Mwache ile mambo ya chaguzi ile mnaita election. Hii ni wakati ya kuamuka. Sisi tunasema soulèvement ole akwenda kuchagua chakula nani kwa sababu Kabila anatia Kabila msusu. Sasa unatosha baba unarudisha mtoto ufanye kitu. Hivi tunawalilia ndugu zetu Isamla mtu soulèvement populaire soulèvement. Hivi Kabila akimbia na wenye Rwanda wote sisi kibaki peke tutafanya election kwa sisi wote wa Kongomani kwa Wakongomani. Hapana election na baokipa utachagua nani? Tunawalilia ndugu zetu ninamiambia mwache mambo ya election tuende kabisa soulèvement populaire. Ingeta na eliko senga na bandeko nyonso o baza na mboka na o baza na libanda mboka ya ba résistant toboyi ba élection na kati ya mboka na biso parce que pays eza sous-occupé ba opposant baza corrompu bato nyonso to baza corrompu présence ya ba étranger na kati ya ba occupant bakende mpona organiser ba élection ya bien donc toboyi ba élection machine ou sans machine toboyi ba élection ingeta peuple congolais oyo tokomi na suka ya sombe bisanga esali mpasi après 3 grands ratés congolais azongi lisusu na même piège komota na foto oyo ezali élection babenga élection dans un pays occupé oyo mboka mobimba biso ya pareko tosoutenaka bango idps na 2011 mais balongaki te. Pourquoi? Parce qu'on ne peut pas répéter les mêmes erreurs tout attendant au résultat mosusu. Mokili biso tele tosali to inventer ou occupation bani na Congo te.
image monene tozwaka yango ya histoire monene ya occupation oyo lelo mboko tofandi bafetaki même centenaire ya première guerre mondiale tomonaki occupation esalamaki na France oyo yaki symbole mona ya occupation mpe tomonaki mboka oyo tofandi oyo bango batelemelaka bayedaka France non bayedaka gouvernement ya Pétain te mais bayedaka général de Gonto ayaki kosenga eda yango tosenga peuple congolais tofungola miso bandeko na biso oyo baaccompagnateur oyo tobengi soi-disant opposant baza kotambola na mikili ya poto non pas ke basenga libération mais ke bakende bazwa appui ya élection oyo ezali piégé par baoccupant peuple congolais élection ya liboso ezali mpona balkanisation ezali mpona occupation mais oyo soki tondimi piège oyo ezali nde balkanisation na yango wana tosenga bandeko na biso totelema tofungola miso ya mbala oyo tokotika eloko te parce que bato tofandela bango awa babangaka ne peuple arme eleki peuple azali te yango wana tosenga bato bana na piège ya baopposant omonde basali biso bakotisi vene ya tribalisme po bakabola peuple parce que bayebi ke force na biso yali peuple imaginez-vous mutu lokola Pasteur Ekoko discours asalaki o biso apatiko tobeki notala mutu alobeli occupation vrai discours yango wana Ekoko aza na exil mais des soi-disant opposants autres bango babengaka babundisaka Kabila babundaka sur le terrain baodéroule bango tapis rouge baotika bango basala marche mais bato oyo bagene oyo bakosala action biso ozela c'est pour dire que soyo populaire yango yali vrai diagnostic, vrai remède pour la maladie à Congo. Élection, parce que l'élection, c'est un vrai remède. L'occupation et permettre le carnaval au tout le monde à la TVT. Tout ce qui est peuple, il le mot là aussi, opposant le Kuta, tous en ensemble. Déjà, le tribalisme aussi battu parce que ils sont déjà résistants au bout de la partout. Ceux qui vont ngombe ba ina bandundu mutu ya katanga telemeli mama bandu ceux qui beni les a touché mutu ya kasai abundera beni donc biso na résistance ilo ko les aura biso te yango na peuple congolais bo bima la pakisima ba ventirer to ya to libérer mboko na biso ingeta la population congolaise toza devant bureau ya number 10 toza devant bureau ya Theresa May toye koyebisa bango ke élection na Congo ekosalema te parce que peuple congolais batelemi toye koloba no election baviole mingi babomi mingi tokokende élection te yango wana aparekona barésistant nyonso totelemi toye awa toloba no election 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 no na bamiyibi na ye bamibisi wana bamiyibi babebisi mboka babebisi kasai babebisi beni Kabila akende na gouvernement na ye
to be here. We are only 2 members, so we are connected to everything going on. We are not supporting any opposition, anyone. Right now, we go. So I'm really the population to wake up. No one can think of so we say that the election is not really our real need for right now. Ezalaka Congo eza trop riche et que l'équipe munene bango il faut bakata eteni ekoma na mboka na bango. Bayana ba système ya élection biso nyonso toza bato toza na foka wana ebonga mais banda 2006 ti 2011 biso nyonso tomona ba Tshisekedi tomona ndenge nini baganya ba élection et que résultat epesa bato mosusu na pouvoir lelo kaka bato wana bazosala ba jeu basala ba branche na bango po ba distraire population. Vouloir na bango lelo eza que to soutenir ndeko moko ou mibale ezala ndeko Félix ezala ndeko Fayulu mais eloko nini eza na sima kuna boyokanga malamu eloko eza na sima ezali posa bakabola mboka bango nde bato bazotia bandeko wana liboso botala bisika bazoke signer ba accord nani aza na sima ya bato bazosigner accord botala top lokola kamere bisika nyonso oyo désordre ya Congo ebima kamera aza wana bakoluka kobongisa makambo ya Saint-Sylvestre ye akebongisa na oya ye mutu azalaki momemi maki ya Kabila na 2006 ye mutu lelo bakeyokana na Genève ye akechange akesigner accord mosusu na Nairobi. Il faut kotala position ya ndeko wana eza position nini siko yo mutu ozokepesa voix kuna yo mutu ozosoutenir biloko wana ozosoutenir nani ozosoutenir balkanisation ya Congo bato oyo bazokufa na Congo biso nyonso tozomona na bilili bazotumba bandako bazokata bato bazoviole basi bazonyokola bana na bamini baza bandeko na biso baza bato lokola yo na nga lokola bino mindele oyo bozoyoka biso soki moko na bakomi ye bino nyonso botelemaka epai na biso bolinga totelema te yango toye awa toye koproteste contre bapuissance occidentale oyo basoutenaka régime wana mpo biso tonyokwama bomona kondire toye koluka mbongo na mboka na bino mais toye parce que mboka eza na kimia te batete ya bezordre eza ba-occidentaux bango bato basoutenaka bakabila alors yo ndeko mutu ozopesa message We gathered in this place here because we do not tolerate, we do not accept the elections that are going to take place in Congo in December. We're against it because this is the same regime, the same political regime that are killing our brothers and sisters, that killed our brothers and sisters back in North Kivu for the past 17 years. This is the same regime that rigged the elections in 2006. They put Jean-Pierre Bemba in prison in 2006. In 2011, we all know that it's Tshisekedi that won the elections. However, he was forced out of the country, and now he's lost his life when his body is not even back to Congo yet. This is the same regime that told us we're going to have the election 2016, and today they're giving us voting machines to go into elections. How do you vote with machines? And this is the same regime who's given us people like Vital Kamerhe. He's been with Kabila since the beginning. So what tells us that today is a new person? Today we're here to tell you that we want our country to be free of Occidental powers. We want the country to be free of the Western world's influence. We want to be able to take our own decisions. We want the Congolese people
to be respected. We want our brothers and sisters' bodies to be respected. We want justice to be done for our brothers and sisters that have lost their lives campaigning against this regime. So we want you, the British people, to hear our cries, the British people to stand up with the Congolese people against this regime and give us the justice that we deserve. Allow us to rule our country as it's supposed to be ruled by the Congolese people, without the influence of Rwanda, the influence of Kabila, the influence of Belgium, Uganda, the United Kingdom, France, or America. We want Congo for the Congolese people. Let our people meet, let our people make the decisions, but don't come and tell us any stories about elections. We're not here for that. We want Congo to be given back to the Congolese people. Thank you. Wandugu, tuko hapa leo kwa sababu tunakataa maeleksio nchi yenye inavamiwa na wageni. Tunajua kama tangia mwaka wa 1996 nchi yetu inavamiwa na wageni. Wageni ni wanani? Ni Wanyarwanda, Waganda na Warundi. Warundi na Wanyarwanda walikamata nchi yetu wanachukua mali yote. Sasa Wakongomani wanakuwa wamaskini, wanaua, wanaiba mali yote ya Kongo, wanahamishia Rwanda. Sasa leo wanataka kutudanganya kama wanataka kufanya maeleksio. Hakuna uchaguzi nchi yenye inavamiwa na wageni. Mbele tunapenda Kabila arudie Rwanda. Kabila akirudia Rwanda, wandugu wote wanaweza kubaki katika nchi yao na amani. Hakuna amani Kongo. Sasa unawaza kama ile uchaguzi italeta amani Kongo? Kwa sababu watu wale wenye wako nafanya uchaguzi ni wageni. Tunajua kama sio Wakongomani. Ndio maana sisi tunakataa uchaguzi nchi yenye navamiwa na wageni. Wakati walifanya uchaguzi wa kwanza mwaka wa 2006 walifanya uchaguzi Mkongo. Kabila alishindwa, lakini alibakia pouvoir kwa sababu wao wanavamia nchi yetu, na sisi tunakataa. Tunapenda leo warudie. Kamere alikuwa direkteur ya kampanya ya Kabila, alisaidia Kabila kubakia kwa pouvoir. Kisha yeye mmoja akakuwa mmoja wa wale wanaochaguliwa katika nchi ya Kongo. Walimchagua Kabila. Kabila alibaki hapo kwa sababu sio Mkongomani. Tunapenda Wakongomani wakamate nchi yao. Watu hao wiko nafanya makubaliano, hatupendi. Hiyo makubaliano ni ya uongo kwa sababu wiko natudanganya. Kamera anadanganya na Tshisekedi, Fayulu, Bemba, wote wiko natudanganya. Hatupendi hiyo maeleksio ile. Biko tu natudanganya, hakuna kitu. Wanapenda wagabule nchi yetu. Wakishagabula nchi yetu, sisi tutakosa mtongo, tutakosa fasi ya kuikaa. Tunakataa, hatupendi maeleksio muinchi enye navamiwa na wageni. Asante sana. On ne fait jamais les élections dans un pays qui est occupé. Les enjeux politiques actuellement au Congo, je pense que toute la population a fini par comprendre qu'est-ce qui se passe. Et la Parico, nous n'allons pas nous taire. Nous allons continuer à éveiller, à ouvrir les yeux de la population jusqu'à ce que tout le monde soit à mesure de bien comprendre ce qui se passe. La politique où les opposants qui se cachaient aujourd'hui sont démasqués. Nous avons tous compris qui est qui, comme le président Honoré Ngouana n'a cessé de réveiller la position jusqu'à ce jour. La population congolaise divorce avec cette classe politique
qui te tue. Divorce avec cette classe politique irresponsable qui ne sont pas en mesure d'assumer leur réel rôle qu'ils doivent jouer. Nous avons vu tous en 2006 ce qui s'est passé. Nous avons vu encore ce qui s'est passé en 2011. Nous étions tous là. Ce qui est grave aujourd'hui, c'est qu'on veut détourner la population du vrai combat. On veut prendre la population, les amener à donner le dos à ce qui est notre réel combat. Le réel combat du Congolais maintenant, ce n'est pas les élections. Ce qui est triste, c'est que même ceux qui détiennent la vérité, ils rassemblent la population pour dire allons-y, votons dans la paix. Est-ce que c'est ça notre problème? Notre réel problème maintenant, ce n'est pas les élections. On amène la population à s'entretuer pour amener le combat des tribalismes, ce qui n'est pas congolais du tout. Il n'y a pas de problème entre Fayoulou et les gens qui suivent Fayoulou et les gens qui suivent qui que ce soit Félix ou les gens qui suivent ceci. Ils sont en train de préparer le bain de sang. C'est pourquoi, à Paris, nous ne cessons de réveiller la population pour comprendre ce qui se passe réellement. Ce qui va libérer le Congo, ce n'est pas les élections. Le vrai combat du Congo actuellement, ce n'est pas les élections. Notre vrai problème maintenant, c'est que M. Kabila et tous les Tutsi Power dégagent d'abord. Les Congolais nous assureront. Congolais, population, divorcés de ces leaders, divorcés de ces loups qui sont habillés en tenue des agneaux. Ils sont en train de vous amener dans la mort. Nous sommes en train de vous conduire doucement, doucement au bain de sang. Divorcés. Nous avons encore le temps de crier, de s'élever. Nous avons vu la population sortir massivement, aller au stade. Nous avons vu la population sortir massivement, croyant prendre une bonne nouvelle, croyant prendre une bonne directive. Mais ce qui est triste, c'est que ceux qui détiennent la vérité, ils détournent la population. Nous avons écouté son éminence, le cardinal dire à la population, les gens de Fayoulou et les gens de Chadari, soyez dans la paix, soyez calmes et votez dans la paix. Ce n'est pas notre combat maintenant. Les élections n'est pas notre réel problème maintenant. Les élections n'est pas notre besoin maintenant. Les élections, ce n'est pas ce que la population congolaise attend. Les élections, ce n'est pas ça. Vous détournez la population, le regard de la population du M. Kabila pour les tourner contre eux-mêmes. Ce n'est pas ça notre combat. Notre combat, c'est Kabila. Notre combat, c'est le Tutsi Power. Notre combat, c'est l'occupation. Population, vous allez vous libérer vous-même. Si vous attendez à ces opposants, ce ne sont pas les opposants, ce sont les collabos. Ce sont les collabos. Ce sont les collabos. Allons-y au soulèvement populaire. Il n'y a que ça qui pourra nous libérer pour maintenant. Merci. Bampangi na munu ya ba Congo. Bampangi ya munu ketuba. Betu mekuisa betu nyonso ke vanda na kati ya mputu. Me betu ke na mawa mingi na makamuke luta na bwala. Yo yi na betu mekuisa bubu. Usonga benunde élection kuvanda ve. Yo vanda na Fayulu, ou bien na Bemba, ou bien na Chadari, yina nyonso kele makambu ya Luvunu. Voilà yo kele occupé na bantuke zola benu ve. Beke diave, beke la lave, beke na kima monchi ve. Yo na bete ku passer message ya président national Ngwanda. Voilà moi je suis kwenda vers na élection kanayoke sous occupation. Élection c'est-à-dire liberté. Na kati ya Congo liberté qu'elle veut, on avait été conscientisé ben ça na soulèvement populaire. Ngwanda Chadari Bemba ou bien Fayoulou Bonyon so Tshisekedi bokele kaka muntu moshi. Betezo la ba Rwandais ve, betezo la ba Ougandais ve, betezo la ba Burundais ve, betezo la ve même influence européenne. Yo ina betu me kuisa awa devant bureau ya Theresa May, premier ministre ya Angleterre, betu songa monde mumbimbande. Boss mio ya bunu. Kudia noni message muhela wa president wetu Honore Ngwanda wa Pareko. Tudia noni message umuhela wa president wetu wa Pareko Honore Ngwanda. Bana betu kanu imama election uto bato ba kolabo. Badi baso wa kuiba ditu ngadi etu. Tetu bosu tuimana hii.
quand tu balais que l'ito barambanga tout kadietu bana betu bamu Kasai bana betu bamu Maniema bana betu bamu Shaba toute la République démocratique du Congo tout une ambila soulèvement populaire la seule solution que tout une indigène de soulèvement populaire tout ça qui dit les Congolais azala mutuna moko ya kutuna bino lelo est-ce que vous voyez pourquoi Ekofo pasteur Akima Mboka mais bazotika bashadari ba Félix na ba Fayulu basa la comédie c'est parce que occupation yebi malamu que discours oyo eza dangereux pour la bango ezali discours ya résistance eza discours ya soulèvement populaire eza discours ya ko éveiller congolais yango la mola Ekofo babenga na ye c'est parce que bayebi que j'ai politicien ezali pour permettre bango ba justifier occupation na bango na yango wana to message ya moko to senga na congolais nyonso esika azali awa biso na résistance na pareko to ali famille oyo to bundela pareko nyonso to bundela Congo mobimba message ya obayema ba pour la accomplir ba localisation ezalaki arme ya suka bango ba utiliser zali tribalisme. Alors, biso déjà venu wana tolonga yango bomonaka soki Kivu eza occupé mutu aza na Katanga atelemi soki ngombe auti Rwanda tina Bandundu mutu aza na Équateur atelemi pona nini biso tobundelaka eteni nyonso ya Congo grain de sable nyonso ya Congo na yango tokosenga Congolais nyonso esika ozali meeting de zalaka moko longwa na kati ya piège ya tribalisme ya ba politicien na biso oyo bala kosenga continuer ba part pour renforcer occupation pe balkanisation mboka oyo tango France zaka occupé baya de Gaulle ayaka kosenga intervention na mboka oyo yango na biso bana ya de Gaulle oyo bengi général Papa Honoré Mwanda oto fai na yuke to uti bisika nyonso ya yuke to ye awa devant bureau ya mokonzi ya mboka oyo pona koyebisa bango ete biso to telemeli élection dans un pays occupé pe to kosenga na congolais to la muka to isoler ba collabo politicien pona ko libérer mboka na biso peuple congolais to ye awa pona koloba touti bisika ebele toye kosangana mpona kolobela makambo etali mboka na biso. Congo eza occupé na maboko ya ba-Rwandais ba-Ugandais. Kabila banda kota na mboka amemela biso solution te. Kabila aya na ba-Rwandais na ba-Ugandais. Lelo oyo soki tozo combattre mpona mboka na biso tozo mona élection nyonso ezoleka eza nango lisusu normal te. Élection ya 2006 2011 to vota Kabila te mais to mona Kabila kozala président. Lelo oyo bazoluka lisusu ba élection na ba processus moko eza na tricage. Yango tozo boya tolobi ba congolais tozesu na posa ya élection te. Po mboka na biso efandi na baboko ya ba Rwandais. Tozo mona Kamere azoya kontrike azokende na opposition asutena Kabila lelo yo akobi kote mususu azalaki na opposition ye wana tiki opposition tozo finga bango te tozo loba toyebi déjà ba stratégie na bango lelo oyo toza lisu na posa na bango te parce que bango nyonso baza na posa ya koteka mboka balkanisation tolingi yango te ba oyo bayaki pona koluka richesse ya mboka Congo bayaki pona koteka ba diamant bayaki pona kozwa biloko aussi bozwi botondisi na bamboka na biso boyokela peuple congolais mawa botala na Beni ndenge batu bazokufa bazokata batu lokola basoso batu bazokata bamitu bazokunda bango na mabulu soki ndenge nini yango toye liboso ya gouvernement ya UK awa bino batu bosutenaka ba élection bosutenaka biso na mboka toye ko passer message pona koloba ete ba élection wana na mboka na biso eza crédible te
toboyi. Peuple congolais, nazala message mingi ya koloba te. Papa Ngwanda esi alobaki bofungola miso toboyi tozonga na ntango ya esclavagisme. Boteka mboka te. Bofungola miso toboyi élection na batu oyo baza batongolo miso. Papa Ngwanda lobi tofungola miso toboyi esclavagisme. Mboka ezali ya biso soki tokebi te makambo paster tofalobaki tokolela. Tangu yango oyo tolamuka. Merci. nalingi natuna eloko nini yango esilaka te. Depuis 2006 Kabila azwa pouvoir eloko moko echangeaka na mboka na biso te. Bato bazokufa bana basi baza violé tolingi te tosi toyebi deja jeune na bino botie Shadari po toza baveugle te botie na Shadari po boleka toyebi deja bajeune na bino. Alors toboyi élection tolingi élection te. Donc non aux élections. Peuple congolais fongola miso toza lisusu na ntango ya kolala te. Biso nyonso tosangani na esika oyo toye kolobela communauté internationale bayeba ke notre pays tolingi likambo ya balikalisation te. Non à la balegalisation. Tozosenga epai na bino, tozosenga epai ya bandeko na biso baza na mboka. Bisika nyonso bozwami kobanda na Équateur kosukisa ti na bandundu ba Congo Kasai Kivu Ozaïre partout na kati ya Congo. Bisika nyonso bana Congo bazali awa en Europe. Biso nyonso tozolanda maloba ya papa Honoré Ngwanda tango azoloba tosangana tango azoloba pays na biso ezokende ezali occupé, pays na biso ezali occupé, ba mama na biso bazali tango nyonso kozala maltraité, ba papa na biso bazali maltraité, ba jeune bazali maltraité na kati ya Congo. Biso totelemi tozoloba non à la balkanisation tolingi lisusu yango te toboyi buzoba ya mbaloyo biso nyonso totelemi tobunda etumba oyo totelemi tobenga na bangunia tobenga na occupation kati ya mboka na biso Congo. Ingeta peuple congolais tozali koloba na peuple congolais totelema mpona toveye makati mpona mboka. Ba arrestation arbitraire kati na mboka eza sous occupation. Mboka eza sous occupation to libérer to sangana to libérer mboka. To longola makambo ya tribalisme eza na sana biso te. Donc to sangana to zala uni, l'union fait la force. To sangana pour to libérer mboka to boyi hypocrisie ya communauté internationale. To sangana lokola président na biso ya appareil Honoré Ngwanda alobaki tofungola miso ingeta bana betu bonsi ba Congo tutunolomba bwase tulwai tutwa president wetu Honoré Ngwanda chanza bani masongoli kaiko kuto chidimwe chibwalu baso kwamisha chitunga jetu so katuna bwalu baso mabeo bani kusoutenir ni candidat au mwachana mwabeuto ibalo mwabewangu wa kupase message wa consigne du président wetu mtuesha bwani kakuka ni masongolito bwalu bonga mu ditunga jetu occupé so ibalo mwabeu bani tumbagana ibonso tukatana ibyanzo bani tu loana invité tu hata pouvoir Bonjour à tous, moi c'est Benita Iemba, porte-parole de Apareco UK. Alors aujourd'hui nous sommes là, nous nous retrouvons ici parce que nous n'avons pas besoin des élections dans notre pays. Notre pays est actuellement occupé par les Rwandais et ce que nous devons faire, c'est de trouver des solutions au fait. Nous sommes là pour trouver des solutions pour faire partir tous ces Rwandais. Parce qu'en ce moment, la République démocratique du Congo, qui est notre pays,
n'a pas besoin des élections. Tous ces Rwandais qui sont là en ce moment doivent partir, doivent quitter notre pays pour enfin pouvoir penser aux élections un autre jour. Je vous remercie. Oui, ndeko oyo ozwi occasion biso omoni bandeko nyonso awa tosangani biso nyonso tolingi kolanda bikse moko ezali libération ya mboka na biso. Erreur yo oyo kosala lelo okofuta yango peut-être demain. No election in Congo. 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 Kabila must go. Kabila must go. Kabila must go. No election in Congo. No election in Congo. Kabila must go. Kabila must go. No election in Congo. No election in Congo. Kabila must go. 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 No election in Congo. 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 Ouais, comme on a eu Pichaï Colombe, Nazali, head of media na Manchester. Toye lelo awa liboso ya Westminster. Tozomona awa batrasima batu baye ko revendiquer pona o etali Congo. Toza awa na Downing Street. Premier ministre ya UK, Madame Thérèse Azalaka. Donc toye awa kotika memo na biso. Apparaît comme membre baye awa kotika memo na bango. Toye koloba biso pona o etali mboka na biso ke tolingi élection te. Toye ko sa élection na ba payate. Basalaka élection na mboka o eza occupé te. Mboka na biso Congo eza occupé. Eza occupé na ba tuti Rwandais. Yango na biso de sala bango élection te. Alors naza méchant. Alors Makabila Masco in Congo. No election in Congo. Je suis membre de la Parico. Je viens dire non aux élections au Congo. Parce qu'un pays occupé ne peut pas passer aux élections. J'ai dit à tous les Balouba qui soutiennent Kabila. Moi aussi je suis Moulouba. Je ne soutiens pas Tshisekedi parce qu'il est manipulé. Il ne fait pas la bonne politique. Non aux élections au Congo, non aux élections. Un pays occupé n'est pas jamais aux élections. Non aux élections. mbote na biso nga komo na nga Riki Ndombele na yawa pona na lobela élection toza nango le 23 toboyi yango toboyi élection na ba ndenge pays eza occupé na ba Rwandais toboyi élection wana nasengi na peuple congolais nyonso azali bisika nyonso tu tozala bomoko ndenge bangle baloba donc toza bomoko nde tokobengana bakunana nasengi congolais toza bomoko nde yango tokobengana bakuna ingeta papa nayebasi message na ngai na bacongolais bandeko na ngai ya Congo esika bozali omiyoka mawa moto akende kovote te okende na vote te toboyi élection wana bitumba na biso ya liboso ezali ke baokipa babima na mboka na biso bakende biso moko totika kobomana totika kokosana na kata ya distraction totika kokokaka na distraction Kabila 2006 akosaki biso na tricherie 2011 akosi biso na tricherie na 2012 2018 oyo toboyi élection le 23 décembre toza na besoin élection te na mboka na biso bandeko na ngai ya Mbujimayi na bina mboka mambetwabu bamamu bokende kanuni kuvote to lekela bana kula kuvote twashikupingapata baluishi betu bati barwandais twashikupipata kumbala twakula malo ya élection tushaka te tukaye tukulikuba detu watakula malo ya élection kanuni kuvote to kuvote akudi batricherie kanuni kuvote to twashikupipata kumbala baya ashisha kweza malo ya élection bana betu merci wabuni
In Congo, no election. In Congo, no election. In Congo, no election. In Congo, no election. In Congo. Ngai toyekoloba mpona mokala to Congo toyekobika mpona mboka ya Congo tolobi ke Kabila abomi bato élection ezala kuna mboka Congo te. Election in Congo, election in Congo, no election in Congo. In Congo, no election. Congo, Kabila Masco, Kabila Masco, Kabila Masco, no election. Beni moye kuta kolobesa te okasa beni eza mboka na biso te ya Congo yango boya toya totelema tokundela mboka na biso mpona kobengana batuti rwande oyo bafandi na kati ya mboka na biso tolingi ete bango nyonso apartir ya Kabila tina racine na ye na bapeuple na ye nyonso tu balongwa na mboka na biso tolingi systeme ya sika mokonzi asa alobi ete totelema tobunda soki tobundi te mboka na biso mama Congo ekokende mama asalaka nyonso tu mpo na bana na ye soki mama azali maladi ntango mpe ekombaka na pasi na yango nazosenga na bamama nazosenga na batata nazosenga na mwana nyonso oyo ya mboka Congo atelema abundela mboka na ye bana oyo tozali kobota bana kasi bana yango bazali kokola te mpona nini bazali koboma bango mpo bango bazali bafutur alobi yango balingi tete biso mpe bamama tosepela na bana na biso nazosenga na biso nyonso tu bandeko totelema tolela elongo tobunda elongo na bandeko oyo bazali na Kasai bazali na Bakongo bazali na Beni bazali de partout totelema elongo na bango tobunda na bango tolela na bango ingeta tosalisa kotinda na résistance awa na yuki toza kotinda na bana ya Congo bayeba kotelema parce que toza na mboka mibale te me toza kaka na mboka moko lelo soki totelemi awa tozali liboso ya biro ya Theresa May parce que bango nde bazali na posa ya mboka na biso ezala balkanize comme bango baza na posa mboka na biso ezala balkanize biso mpe tokotikela bango te yango toza kosenga na bino mpe baoyo boza na mboka oyo boza na mboka botika tanke na baoyo makambo ya baélection puisque baélection wana ezali ote epesa bango occasion ya kobalkanize lisusu mboka na biso bien puisque toyebi mposa na bango mindele banda kala balobaka Congo eza pays te bezali continent et comme eza continent bazolinga bakabola mboka wana mike makambo eza koleka na Beni eza kaka na Beni te ekokota partout et soki tolalisi miso biso nde tokolela ngeta oyoka mawa ata bamama bazokoviole kongo ozokoza bilamba oteleka mbongo mpona corruption élection na Vive le soulèvement populaire! Oui au soulèvement populaire! Oui au soulèvement populaire! Oui au soulèvement populaire! End of game! End of
End of game! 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 Papa, raison nini bino bozo boye élection na Congo? Élection to so boye, raison to so boye élection na Congo, pays ezana occupé. Tozana bato baza sécurité na pouvoir ba médiocre. Comment va organiser élection oyo to ko sepela na mo. Tozana besoin na bango te, bango ba dégager na après de temps to kotika la biso moko bana mboka ne to ba ne to organiser élection. Kasi tomoni ba opposant, bango nyonso basangani. Balobi o basangani siko eloko ni penzo ko peuple congolais par rapport à ba opposant baza ko. Opposant basangani eza wana eza mascarade, ba opposant basangani te parce que toyebi sikoyo qui est opposant qui ne l'est pas. Comme ina ba opposant oyo akei côté kuna ya ngambo ya pouvoir epa Kabila bazwi mbongo. Donc yango wana tozoloba lisusu te ke opposition ekomi unique, ekomi départagée. Non na accord ya Genève. Accord ya Genève bako changer jamais condition 7 personnes. Pour constitution ya mboka elobi élection soki oya kozala président okende pendant 5 ans. Comment bango bazokende kovanda bango 7 va changer élection ke bakotia président na bango après 2 ans pour ba misusu pour ba intérêt personnel na bango tolini makambo accord ya Genève wana te yango tokoyi opposition na bakenda ya Genève. Papa, tomoni population tangu ba ndeko fayu la zonga ki tomoni bango ba toni 6 stade. Tomoni sous population tangu ndeko Tshisekedi azongi ba toni 6 stade. Tomoni lisusu tangu Monsieur le cardinal a bien dit bango ba toni 6 stade. Message nini ozoyeba sa population sikoyo par rapport à makambo ba enjeu politique ele kana Congo. Message de sa population et nous baquet. Pour le moment élection de ça na matin na Congo. O eza na Congo eza occupation. Pour que ma polémité na occupation. Il faut pas un message au papa Honoré Ngwanda bandai ko ba bango depuis 96 tango agression bandi. Donc tango bato ba bandi ko boto élection mboka lelo ba boto élection mboka. Bato ba ki ba boto na biso mboka. Ndenge papa Honoré Ngwanda tupe. Ba boto élection mboka. Et lo que tikali ka balkanisation. Donc bato ko la muka poto siko la mboka. Il faut kaka soulèvement populaire. Donc élection sa solution ya Congo te. Bato wana soli ola bo fandi ba kotika na mboka ba ko boto ba ko kabola biso ba ko kabola mboka. Comme esclave ya bango. Donc solution ya biso lelo ekaka ka soulèvement populaire. Moi na biso na 59 et Telemagi arrive à mboka. Donc lelo pe to ça lo na papa na biso ya 59. Donc tellement to récupérer mboka. Ba politicien ba ba accompagner ya donc Congo aza sisi na tana politicien moko te atia la motema. Donc batia la tama mutu moko te motema baza accompagner te nyonso. Donc likambo oyo eza mboka eza occupation. Élection ko kozate na occupation. Mama yebisa biso nano pona nini bino nyonso bozokanga inanima élection na Congo te. Pona nini élection Congo sema na Congo te. On n'a pas besoin d'élection, Notre pays n'a pas besoin d'élection parce qu'en ce moment, il est occupé par des Rwandais. Donc en ce moment, ceux qui font des élections, ça ne servira à rien. Il faut que Congolais, Rwandais, qui occupent les territoires congolais doivent quitter pour enfin penser aux élections. En ce moment, les élections, c'est nul, on n'a pas besoin. Papa, kasi tomoni nani ndeko Kabila si asiretiraki atie Shadari wana. Siko bato bazoloba kaka problème élection, problème boye na boya. Ça teli bino mwana mboka kasi vrai problème ezali. A se retirer, ezali na mascarade. Ezali mascarade azali kosala. Poto ko ndimate mutuloko la président assemblée otana commission ya propagande lokwana azali autorité munene ya mboka.
c'est que ezali mascarade bato wana bazosala biso mboka na biso ezali occupé ti lelo yango tozolanda idéologie ya papa Honoré Mwanda ndenge azali koteya biso ntongo midi pokwa bana tofungola miso fo totelema mpona mboka na biso po ezali héritage bakoko na biso batikela biso okotindima te ke bamuna baota libanda baya bokutu mabele bongo bana oyo ya biso bakoko oyo ya biso bakotikalaka na nini yango eloko toza kotelemela lelo tokopesa message epai ya Thérèse ya meya oyo bato batelemeli makambo wana ya élection comme ça In Congo, no election. In Congo, to free our country, and the only way we can free our country is to put the people in the streets and to protest against the occupation, to show them that we are not in the colonization time, because our country is our land. We don't have a land anymore. We don't know how we will take our country back. The only thing we can do is a popular uprising. Les Anglais ont examiné le processus électoral et ils ont conclu que le processus est corrompu. Ils ont fait des recommandations, mais Kabila et Nanga n'ont pas respecté. Pour dire qu'il y aura une parodie d'élection, et par après il y aura une protestation, et puis il y aura un bain de sang. Comme d'habitude. Pourquoi continuer avec cette histoire? Nous venons dire, avertir à la communauté internationale que ces élections sont bidons. Et c'est un bain de sang qui se prépare. Nous nous décidons. naye awa na Londres bosoa bureau premier ministre Mama Thérèse pour réclamer na Congo bakango basolo na mokolo kasi eleki makasi yango wana biso na pareko toboyi so parce que élection kosalama te na occupation mboka eza sous occupé Kabila etongisi bavwandela mbongo mpona kobomaka bato chaque jour banevement. Bon, tozalaki awa, la journée était vraiment longue. Bato a tellement qui de 10h à 17h pour na ko protester ko lakisa ke ba sala kama ponamité na mboka weza occupé. Ba na mboka bino bato boza kuna bo comprendre makambo eza ko leka toza sima na bino. Bo se manifester, bo divorcer na classe politique nyonso parce que ba ko memela bino eloko mokote. Matondo mingi na bino nyonso ba ibobi makili banda matondo mingi na bino nyonso bati bolandi matondo mingi na bino boza ko panza sangoyo bokomisa sangoyo na congolais nyonso asimba na motema na yeke élection eza priorité na biso te parce que ba changer biso jeu ba lingi ba mema biso na ba bitumba ya tribalisme ba mema batu ya Shadari ba bundana batu ya Fayulu ba mema ba Luba ba bundana batu ya Bandundu Congo tozalaka moko Congo toyebi wana te décision toza kozwa lokola population toyeba parce que avenir ya mboka na biso moko to simbi yango congolais kolala te tant eza nanu tokoki kobongola nyonso congolais tant eza nanu tokoki kobongola nyonso bongo matondo mingi na bino nyonso merci mingi.